Shalom et shalom et bien-aimés dans les seigneurs Nzambe apambola bino na pokona lelo to pesibino mbote dans le nom précieux de Jésus-Christ Nazareth tika été mokonzi ale kana ko pambola bino na pokona lelo tozawana pona bino bo limbisi to kotina retard muke roma bo limbisi. Nos excuses, shalom et binonyoso. Vous avez déjà wana bien aimé. Merci. Merci à vous tous. Toko tsabande koto banda. Shalom et binonyoso. Shalom et maman et Nyombo Françoise. Shalom et Fifi Muzinga. Shalom et Lydia Mayo. Shalom maman Orly Ilunga la France. Shalom et Ebenezer. Shalom et binonyoso. Shalom et shalom. Shalom mama nana, shalom mes bien-aimés, boza ebele ba kombe koti je belé na mbala moko et boze belé roman mbote na bino nyonso, shalom et shalom partout au bozali to pesibino mbote to bandi na retard muke bolimbisi bosunga biso to banda ko partager déjà prière pour bande ko mususu bazo yango bande ko bazana groupe et lien na bino nazo kotsa ngo sikoyo et nazo kotsa lien na bino sikoyo ya filme bo e kimia na nzambe za la katina bino e nzambe akumama gloire au seigneur to pesibino mbote mbote na kombo na Yesu Kristo mbote na kombo na Yesu Kristo nzambe apambola bino shalom abino nyoso bien-aimé ba ebozali kolanda biso partout na monde entier na Afrique na Europe Amérique Asie Océanie Nzambe apambola bino, shalom et bino nyonso, bozu déjà prière bien aimé, merci à vous tous et merci beaucoup. Nzambe apambola bino, libondeli et comme déjà, bande kwa en ligne et na kati na groupe, lien abino déjà et kotaki, et lien abino et kotaki dans quelques secondes, si matokoti, tomoni bino déjà, bande kondambo en ligne, na komi kokota, nzamba komama. Partagez vidéo bien-aimé, partagez Tobanda, c'est vrai, Tobandi en retard, et Toko s'est rattrapé dans Ngolo Nzambe, Nzambe Akumama. Gloire au Seigneur. Alors, bien-aimé, dans les Seigneurs, et partagez en attendant, biso, Tozokota Nakati, na Libondeli. Gloire au Seigneur. Prière contre les hommes de sang. Nzambe Akumama. Merci beaucoup à vous tous, et bien-aimés. Beaucoup si déjà ébellé, seulement quelques minutes. Merci bien-aimé, fidèle téléspectateur, Nzambe apambola bino, bien-aimé nakati na musala otozo sala toza kakate pour nous diffuser ba film ezana ba pel tozo ya mbeza makamweza ebele donc tozu mo retard muke bandeko ba bonde la na biso depuis kalabike to bandara ROT et donc c'est que zana imprévu mon ko pesami muke retard et pesami et pas l'angai, nazaki kosala eloko moko, sengela ki na nde pesibiso retard mouke, bolimbisi na bino nyonso. Merci, merci bien aimé, kota bande koto banda, prière na biso directement, to prier, et to koumen angonga na biso ya rendez-vous, rendez-vous nan Nzambe, rendez-vous nan Kolo. Nzambaza na bomoi bien aimé, toujours on est là pour vous servir bien aimé, et ko servir bino, yangweza souci na biso, yangweza fardo na biso, Nzambe akumama. Merci beaucoup, nabino nyoso, baningami, kati nankolo, Nzambe ya lola, alekana kopambo la bino, Nzamba lola akumama. Merci beaucoup, nabino nyoso, pona nyoso oyo, yotiko salema, na nzela na filme otolandi, tolingito priye pona yango. Merci beaucoup, bien aimé, merci à vous tous et bien aimés dans les seigneurs. Nzambe akumama, nzambe atombolama. Merci beaucoup. Merci beaucoup Nabilo Nyonso. Mandeko bazotinda message toko sur la groupe et si koza difficile bien aimé. Ndeto le barabo sunga biso, to sunga bino. Ce qui moi ezali, vous contactez biso bien avant na journée pour ndetibo etoza na katina antenne biso mutozo sala nyonso. Nzamba pambola bino. Merci beaucoup bien aimé. Merci beaucoup partagez vidéo. Bande ko ya Afrique du Sud, bazo koma, bande ko bazan Afrique du Sud, soyez sur le lien, ou partagez, et 0045, ezali,
0045 Ezali Eza Danemark, si je ne me trompe pas, oui, Danemark, bande quoi Danemark, bande partager vidéo, et c'est vrai que retard moquette au côté, bande comme ce sous baza perdu, bande ce qui toza toza te, alors bande quoi Danemark, 0045, vous partagez Angola 0044 et 00244, vous partagez bien aimé, merci beaucoup, bande quoi Angleterre, dans mon abino, au côté déjà. Nzambe akumama bande kwa Belgique le na ebité et bande kwa Belgique ba koti déjà gloire au Seigneur bande kwa Dubaï et ndé komisa tuna Dubaï ba julienté bande kwa za partir à Dubaï bo tindi lien amoni numéro ya Australie et bande kwa Australie et bo bo sunga biso so boza en ligne au partager et soit na mire na yo soit na moko ya ba groupe o ezana Australie pour y permettre et bande konyoso baye ba kozwa et lien déjà et bandi et ça très important bande ko Australie 0061 c'est ça Australie oui y a mon Australie 0061 Australie bande ko Australie binonion so vous partager bien aimé 0061 Australie s'il vous plaît ko partager yango nzambe asalangolu na moni numéro et notification tout suite bande ko bazo comme toujours bande ko Australie s'il vous plaît bande ko Australie 0061 pour partager na moni message à 0065 eza Singapour bande ko Singapour pour partager et na moni bande ko 0064 New Zealand bien aimé bande ko New Zealand pour partager s'il vous plaît et bandeko et moi et belé tozui retard moqué bandeko belé bazar perdu a na moni lissou ba message 0081 bandeko Japon s'il vous plaît soza ndeko Japon et que côté des gens en ligne au salibiso ngolu soit au partager na kata groupe moko ya Japon to partager ango kaka na kata mir na yo peut permettre bandeko mususu bazar au courant ango s'il vous plaît bien aimé dans les seigneurs nzambe a pambola bino. Merci beaucoup, bandeko ya Japon, na moni ndeko moko ya New Zealand à koti, zambaku mama, et gloire au Seigneur, bandeko ya 0043 et Autriche, merci. Autriche, bandeko Autriche, bo kota bandeko nyonso oyo, bazui difficulté na kati na ligne. Nzambe aku mama. Gloire au Seigneur. Bien aimé dans le Seigneur, tout sungana na lombango, le tanto banda prière na biso. Et gloire au Seigneur, nzambe a pambola bino nyonso na sire et presque bison soto koti bande kwa Dubaï na moni awa ba koti déjà nzambe akumama gloire au Seigneur et nzambe akumama et na moni déjà bande ko belé o ba koti na kati na yango merci beaucoup na bino nyonso et na moni numéro moko wa 0093 ezana na Asie. Si je ne me trompe pas, Afghanistan, bandeko, oyo bozan zinga zinga, bosunga biso, bandeko bakota ebele, bakota to banambala moko, numéro ya 00300 375, akomi bandeko ya Belarus, bien aimé bosunga biso, bosala biso ngolu, bandeko bakota, bango nyonso, pou ete to banda, directement. Shalom na bino nyonso, en attendant tozo banda, bien aimé sunga biso, sans que to tanga, peyo zali, yo sungika ou partage yango. Merci beaucoup, bien aimé, et dans les seigneurs, et na patience na bino, na bolingo, ya prière ou boza nango, ou ezo permettre biso, et tous en amoussala, pou bino, bozo pesa ngo biso bozo na posa prière et posa na bino ya nzambe pe ya makambo na nzambe ya mwezo pesa biso bien aimé dans le Seigneur et posa ya ko servir bino nzamba lola apambola bino te biete libondeli ya lelo tozo bondela par rapport ya clôture ya film ou eza suite fait tozo enseigné au travers des images ndenge mosa na nzambe moko alobaki na moyi abie te combat spirituel est comme facile, facile y'a qu'à comprendre. Gloire au Seigneur, nzambe apambola bino nyonso, na moni bandeko presque nyonso bakoti. Merci beaucoup, ndeko New Zealand a sengi merci, nzambe apambola bino. Merci, merci bien aimé. Alors, lelo, tozana katina, lilo ba na nzambe, et sur les hommes de sang, prière contre les hommes de sang. Bien aimé dans le Seigneur, les hommes de sang, batu ya makila, baza banani.
Batomakila baza banani prière contre les hommes de sang. Toti komona na katina enseignement oyo bien-aimé et akiko arrivé été pona foyer o bazala na mbongo esengela ki ba kende kokota na kati na ba loge. Alors ba loge o bango ba kota ki ya ki komemela bango ba problème ya makasi na kati na vie na bango ba problème wana ezala ki nini esengela ki bango ba ya kokota na kati na kati na loge wana o falki abana ko lekisa bana na bango po ba simba mbongo. Merci beaucoup maman Orlelunga nzaba pambolo prière contre les hommes de sang. Alors bien-aimé dans le Seigneur to tirer passage na biso et sikanene na kati na liloba na nzambe to koyi bongo na mukanda ya psaume chapitre 59 na ba version monsieur ezala verset 3 na ba version monsieur ezala verset 2 ça dépend ya version oyo ozali nango pana ngai ebandi mbala moko na délivre moi des malfaiteurs et yango ezali sika tokotanga bien-aimé dans le Seigneur. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Nzamba lola aku mama et to bandango na verset premier dans verset premier na de na ebité na ma version monsieur za 3 mais na version nga lui second za verset 2. Gloire au Seigneur. Psaume chapitre 59 verset 1 à 2. 1 à 2. Gloire au Seigneur. Et toko yoka liloba na nzambe toko yoka lecture à liloba avant de expliquer. Psaume chapitre 59 verset 1 à 2. Gloire au Seigneur. Je le lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Délivre-moi des malfaiteurs et kangola ngai na bato ya mabe. Et sauve-moi des hommes de sang. Pe bate la ngai na bato ya makila. Car voici, poete tala, ils sont aux aguets pour m'ôter la vie. Ba jingeli ngai po na kolongo la bomoi. Des hommes violents complotent contre moi. Bato oyo ya mabe bazo comploter contre ngai. Sans que je sois coupable, nazala ngai coupable te, sans que j'aie péché, na soumou kite o nzambe. Gloire au Seigneur. Alors bien aimé dans le Seigneur, na passage au totangi na ma version monsieur ça et psaume 59 verset 2 à 3. Alors et la katia répartition psaume ça ça dépend ya version yo ozanango. Et si ko toti ko tanga ezap psaume ya David bien aimé. Psaume ya David ezap tango et tango Saoul atinda ki batu baya ko et ko sernenda konaye po ba bomaye omoni eloko to bengaka na domaine et ya délivrance o to bengaka résidence surveillée et c'est vrai que to memela bino mate ya résidence surveillée comment batsaka mutu na résidence surveillée na domaine spirituel ce qui otangi na kati na psaume oyo eza histoire ou leka ki na livre ya Samuel. Histoire est le cas qui est en dengenini. Tango Saoul a eko mona ete David a zo marché de succès en succès. Ezali na mutu mususu akoko ma cible ya sorcellerie rien kaka pongonga na ye ekoki. Mutu mususu akoko ma cible ya sorcellerie rien que parce que nzamba komi kotambola na ye, nzamba komi kosalela ye. Alors Saoul a bande ko luka muta boma Goliath a zo mona te tango David a bomi Goliath. Saoul est comme ça, David cible na ye. A comme ko luka aboma David. David a eko kima. Et si kato tangi, ba yaki ko entoure ndako ya David. Ba placer David na résidence surveillée. Termin te yo kango beaucoup plus na domaine ya politique. Place moutou ba kofre na ndako na ye. Ba kofre mouta bimate. Résidence surveillée bien aimé dans le Seigneur. Et pour la première fois nga na yo kaka terme yo. Eza na kata politique résidence surveillée zali et si ko muto bazo considérer le ko la danger il faut ba privéye abima libanda te ba kofre atika na kati ya ndako na ye ako kende libanda te ako ke musala te. Alors na domaine la délivrance toko ye ko lango mokolo mususu bongo David ako mena ko sambela nzambe. David azo yebisa nzambe alobi ete kangola ngai na ba malfaiteur. Kangola nga na bato mabe, sauve ngai na bato na makila. Moto na makila azanani.
Aza moto yo vina ye dependaka na makila ya batu. Muto yo ba affaire na ye dependaka na makila ya batu. Muto ministère ne dependaka na makila ya batu. Muto mayele na ye excellence na ye dependaka na makila ya batu. Il faut makila batu sopana po ye a vivre longtemps. Il faut makila batu sopana po ye a réussir. Makila batu sengele sopana po ye a zwa mbongo. Makila batu sopana po ye a zwa protection. Makila batu sopana po ye a zwa pouvoir. Makila batu sopana. Eza ba vie abato yo batikali ko accomplir destinée na bangote yena risne ya satana azo zwa vie abato eza makila azo pesango en échange ya quelque chose bien-aimé na kati na na film total yeza enseignement monene ya rotal seke mutu mususu bakoki ko zwa makila na ya en échange akufi si en place mais mutu mususu bakoki zwa makila na ya en échange batiki azo pema azo tambula azo zwa ba chéri a koti na libala a boti me bazana tao bango moko ba ba regla ki ete na ngonga oyo to kolongole na mabele les hommes de sang hommes de sang bien-aimé a cause la koko a bota bino koko wana a sacrifia ka vi na bino nyonso likolo aza na mbongo aza na pouvoir bien-aimé oyebi lelo batu bakoma koleksa batu po bazwa mbongo mais na kala bien-aimé na tan ba koko na biso mutu koko akolekisa mutu kaka po et conflit le pango si là tout mona ki na ba film belé bien-aimé ba film belé au bolandi jusque là et pesibino idée makasi na domaine ya combat spirituel tata oyo koko oyo azwaki akunda ki film ko ya vierge parce que ma belé on ezaki ki lupango na yete. Et là, qui le pang na yete, et c'est là qui va bounder là, on a un conflit. Alors, mouko le pang à mon anaki, il faut que le camarade na ya me maye, a me quelque part, bon, si kawana ba pesa ye protection, ba ebi si po le pang wana yo zwa wana vino mobimba. Et koma ya yo, et senge le sopa makila, webi, lele moutako sopa makila, po na azwa immeuble, po azwa ba milliard, a koma milliardaire, mais na tango akala. Moutakoti ko sopa makila kaga poa koma chef à quartier. Et salema bien aimé dans le Seigneur, na kati na Congo to bondela, na ba service à délivrance, to zo papa oyo, ya komaka chef à quartier parce que a signa ka na bique rouge, na ndako nganga. Et puis, et bimaka na papier duplicataire wana, et bimaka na kati ya toilette, et bimi ya pembe makasi papi duplicate ya wana akomi kombo ya mwana na ye oya tsaki ye anje ke mwana wana akotika laka kubota te akotika laka kubala te e koza la eloko yozo luka mutu mogo ese alela ya ngombongo na tenebre e koza eloko yozo linge salame na yo mutu mogo esi afutaka ya ngo aitilizango deja tamu soso bonde la nzamba peso mabala nzamba peso mabota libala pardon mais nzo kena mutu moko oyo aitizaka deja makila na yo dans les ténèbres yomoni ezana batu belo bazo vivre bazo kufa atika likosela ba kapasite na yete makashi ezakati na tika ekosela ngote cerveau ezakati na atika ekosela ngote cerveau na ye esumeka pona calcul mental. Cerveau na ye esumeka pona koyeba ke na osomba boye na ke wenze na osala boye a retenir en akata cerveau mais tandis que ba smartphone tozo utiliser ba tablette ba téléphone studio tozali bien aimé ba appareil ba microphone ba lumière ba, man, ba, ba appareil nyoso tozo utiliser ba logiciel ezali bato ba sala ngo ba sala na nzela ya cerveau donc ezana mutu musu na kati na vie ba kombo mayote. Mais bah longo liyo kaka capacité à cerveau na yo et te cerveau na yo ekotika na kaka sunga yo te webi cerveau mutebon isa mutu lokola mutaza mystique parce que cerveau est sa capacité et ça éteint ya nzambe bien aimé ya moni cerveau ya mutu e fonctionnera 100% te cerveau mutu fonctionnera avec 10% na université toye koli avec 10% ba seli la cerveau na yo. Ceux qui ont fonctionné 10% des montants, tous ont été génie. Pourquoi? Parce que ceux qui servent, ils ont fonctionné à 100%. Ils ont été en train de se faire.
Mouta osana besoin nzambe te na vie na ye. Parce que ako sala nyo sur na cerveau na ye. Ndi angwana nzambe tanga kre moutou. Ako sala te cerveau mouta ko sala ka 10%. Et na 10% ya cerveau mouta za génie. Na 10% ya cerveau mouta za savant. Alors bien aimé dans le Seigneur, bat-toi makila les hommes le sang. Bako utilise makila na yo pour na mbongo. Bako utilise makila ya bana na yo. Eza na boko comme ce na kandenge nini ete. Na tango na kala, oza na combien de mapango, na za na wi mapango. Balingi ba boto la yo. Si se batika ona mi balé. Alors yo ko kené quelque part ozo kiss. Muto na bi souhaiter, est-ce que oza prêt à couper ça nyoso? Tant yo tali oza na nga lupango wana. Et puis na tango ya kala. Na tango ya kala, ignorance ya ki makasi. Muto abite na lingi na bate la nyoso wits. Bako e bisenge, eza facile. Yo ko bomano muto te, me zo ka papier duplicateur o. Zouaka ga po yo kaleba so yo. Sala fe moko lo baka ke. Bana bana nga ba obota te sili. Bien aimé, te bonde la pouna bakabwe. Mouta le biete. Bana bana ngay. Ba ozo mabota na pasi. Ba ole la. Misupe bako kufa bako zouaka ngote. Alors, de kalobi kaga mo wana bien aimé dans le Seigneur. E ye ko kata nyonso na kati na vina yo. Ba tu es belo bazo soufri na vie bien aimé. Eza malédiction te ya yemo ka sala ka mabe. Non. Yo ka si ba tu yo so bazo soufri ba mba sala ka mabe. O ka si ba tu nyo so bazo nyo kama. O vie za difficile po na bango. Bango nyo so bazo courage te. Non bien aimé. Les hommes de sang. Les hommes de sang bazo ba tu oyo. Ba ko ki ko utilize makila po na ko zwa succès. Donc il y a aussi ma makila. Makila est loko la mai. Makila loko la mai pour na ye. Ne tout monde qui na filme moko oyo to balance la kibino. Moutou ana aiko kota na loge, bazo sokole moutou na makila. Donc moutou ba sokole moutou na makila, makila kangame na moutou. Moutou ana ta makila zo sopona bino bozo lela. Ya mona ngo mai. Azo kama bozo lela ni. Alors bien aimé dans le Seigneur, na kati na makila oyo zo mema. Makila nde na lobaka ebandi na yo mokote. Makila na ebanda na batu, ebanda na bancetre, ebanda na bakoko ya bakoko. Tiyo ye kozwa makila wana. Ndenge na explika toujours. Makila mousu eza oya yote. Me eza oyo pozyo ngona kibu mkolo. Makila na biso epe kisaga biso biloko misu to simba. Parce que loko wana moutu esi asayele yango deja. Moutu esi asimbe yango deja. Bien aimé dans le Seigneur, na ba ane ya kala kala, tango Europe e fongwa makasika na makambo azil, e naz, kope sa exemple moko paske, ya on moutu yenga na moutu bien aimé, to interpretango mabete, tango batuba ya kisika, mouta koko keko bua kangunda bisika misatu, akia bua kingunda bisika misatu, akomi na mitu misatu. Alors, ti esenga ki système ya emprunte ya ko salema, pou na ya ko kase système wana. Donc, makileza emprunte na yo. Donc, et loko moko na système empreinte, ce qui est sur moi qui m'a dit si kamoko, et si kamibale empreinte n'est qu'au lela. Et que signifie que moutou a boka déjà m'a dit si kaboué. Et en démon na makila. Na makila, et zélo mousse na makila na yo, boko utilisant mou batumi balete, moutou mousse sa utilisant mou déjà. Moutou mousse sa sa yon déjà. A chaque fois yon solingo sa yon la yango, et d'autres talisso yote moutou moko sa sa yon la vie na yo. Moutou moko sa sa yon la cerveau na yo. Moutou moko sa sa yon la chance na yo. A sa yon la étoile na yo. Mouye yon sou okoto sa yon la ngwe zate. Ouye sa ki exemple moko. Ouye eza beaucoup plimye bien aimé. Eza makambwe belé sale man abancetre na biso bien aimé. Batouye belé bazo soufri pe bazo paye. Eza kakale po kase. Ya makambwe salame la bango. Alo eza très important bien aimé. Ouye ba ete na domene ya molimo bien aimé. Bitumba tozo bunda molimo bato makila bazali muta makila zanani a muto aza prêt à utiliser makila na yo pour gagner quelque chose aza prêt à utiliser makila na yo pour gagner vie a utiliser makila na yo pour azwa quelque chose azwa chance azwa mbongo azwa nyonso yango senge na yo we bako bonde la makaso te mala prière we bina baka ya baka ebele to bonde la mutu musu na utiliser makila na ko kite. Abite mutu wa makila makasi. Makoya na moko ya bana na yo. Akweko simba moko kati ya bana na yo. Do, ye fasa la makila po azwa mbongo. Ifasa la makila po azwa bomo. Ibiye neme dans le Seigneur. Ifasa la makila.
na kati na mboka na biso na Congo, na kati na tribu na biso ya ba Congo ezaka na eloko moko otobengaka nkiolo. Nkiolo ezali nini? Nkiolo ezali mutu azi vi na ye akiko bomba ngo kati na nyama po ya vivre longtemps. Donc bien boko mete masasi mais ya okufa te parce que vi na kati na yete. Bobo boma efo bobo maniyama wana. Alors bakenda kobomba ba vina bangona baniyama. Bako bomba ngona niyama vivaka longtemps niyama lokola lion. Lui encore vivre 200 ans. Lui encore vivre na ba 115 ans. Lui encore vivre na ba 190 ans. Alors bako luka niyama oyazo prétendre ko vivre longtemps azu vina koti sikuna. Pone parce que bato bako sala niyo se pour vivre longtemps. Alors, où est-ce que vous avez une stratégie? Mais stratégie, je ne sais pas quoi. Pensez-vous que vous avez pour vivre longtemps. Et ça, très important, bien aimé. Les hommes de sang. Bako sala nyonso pour ma kiano et tanga. Ba meki ba koki ou te babite. Toro meke na mwana liboso. Ba yé na vino mwana liboso. Ba koutu o zaki makasi na prière. Ba bite. Toro yé na mwana mi balé. Ba yé na mwana mi balé. Tellement que comment vous mettez la libala. Ou comme un message, ou comme un agneau, c'est comme normal, on lâche face à prière. Alors, tant que vous avez un peu de force à prière, vous avez un peu de. Alors, c'est très important, bien aimé. Tel à Tina, et c'est que vous avez tout ça, la prière contre les hommes de sang. Oh, nous avons un peu de temps, na yo, pona bomengo. Azo luka makila na yo, pona mbongo. Azo luka makila na yo, pona succès. Et c'est très important. Batou mingi oyo, babote mana bato ba sala kombo na mabote na bango, ba vina bango isi ba itiliza bango. Bokenda ka pa noko moko, yenda tangi sagabino, bokenda ka pa tatale kimoko, soki bozangi bokenda ka pa na ye, ozali koyeba teke, mutozo kenda zo peso lisungi, yenda zwa vina yo, azwa etoile na yo, a itiliza ka makila na yo, do oye zo pesa yo, zaba miette. Donc, azo utilise ma kila na yo, mais yo so ya komandye ye. Bien aimé, eza la part na yo te na kombo na Yesu Kristo. To gumba mitu na biso bien aimé. To kene kombo de la nzambe na tongwa elo. Okwe bisa nzambe bien aimé dans le Seigneur. Ete, nzambe, abanda li susu, ko fongolo miso mo liemo bien aimé. Les hommes de sang, okoye babango tine longike, o aza mouta ma kila. To moni oyo, papa o na mama o, babomi bana na bango presque nyoso. Nana azaya ki na chance parce que Judith azaya ki mosali aza ki mwana nzambe nda kwane mema bo lembo prière katinaï webi a chaque fois na bo lembo prière ezane loko moko yo sali mana vie na yo yo batu musu ba komprendre raté tanga la mou ki na prière makambo zo marché té akanisi gazo prier prière ezo salaté non a chaque fois na bo lembo ya prière bazo longole loko moko katina yo. Bazo retranché et loko moko katina yo. Ko kansa teke na bolembo a prière, bako tiko na ba kapasite nyonso. Moutou moussou na bolembo a prière, ba longo la étoile. Na bolembo a prière, ba benda yo chance. Donc l'été yo yako la mouka na katsa ma bonde li. O la mouki ko oko mouna ma kambwe ko ma kasi. Ma kambwe zo marché te pona yo. Nso kande bien aimé dans le Seigneur. Et si déjà kuna, ba sala ki yo ma kambwe. Pendant te bolembo. Pendant tes bolembou bien aimé, tant ma bolembou, et sa bolembou mon koya ma be, bato ma kila ba travaille à kana bolembou. Koubanda lelo, à chaque fois vous sentiez bolembou et zo yé la yo, ya ko bonde la ko gêne, ya ba été les hommes de sang, baza en activité contre yo. Tout bana ko bonde le pa y nanzambe bien aimé. Yavi sans zamba fongolo miso molimo. Yavi sans zamba révélé au bien aimé dans le Seigneur. Zamba révélé ma chose cachée, tout bonde na kombo na Yesu Christ, alléluia. Zambe na bomo na pusani pa na yo eternel. Zambe na lola, zambe na bikamo ankolo. Na telemye pa na yo na sengi zamba lola eternel. Le Dieu de grâce, zambe na makoki. Zambe na mampinga, zambe na bikamo a Yesu. Au nom puissant de Jésus Christ éternel. Yahweh zambe na bibele. Yahweh zambe na bikamo éternel. Papa et pa na yo nko na bibele. Yahweh zambe na bikamo éternel notre roi. Na pusani pa na yo Yesu. Zambe na ekobonde l'éternel. Na pokwa lelo Yesu nangai. Zambe symbole boko na yo. La main de Dieu éternel.
éternel na poussane pas na yo zambe na ekobondela na singi miso molimo efungwama le dieu de grâce éternelle yahweh na pourquoi le éternel des armées na singi grâce na yonkolo zambe na bomo zambe na bikamwa yahweh na singi bana ko révélé yahweh bana ko fungula zambe na bikabo éternel fungula perception zambe na lola fungula perception zambe na bikamwa papa na poussane pas na yo zambe na ekobonde la yo éternel na singi na pourquoi na lelo o zambe na nguya papa banda ko latisa papa banda ko révélé zambe na bikabo éternel o lobi na makomi na yo invoque moi je te répondrai je t'annoncerai des grandes choses des choses cachées que tu ne connais pas papa na poussane pas na yo zambe na bomo zambe na bikamwa yawe na ekolele la yo zambe ya ngolu zamba bikamwa papa lobo kona yo éternel le dieu de grâce yahweh zambe lobo kona yo nkolo papa lobo kona yo éternel notre dieu notre roi yahweh na leleli yo o zambe na bikamwa papa simbo lobo kona yo la main de dieu éternel zambo la kisaka zambo revelaka o zambe na bibeli papa revelingai papa la kisangai papa talisangai na pourquoi le loi éternel yahweh na ekobonde la yo zambe na ekosenga na yo yahweh révèle-toi Seigneur papa banda ko se révélé yahweh se révélé na butu na lelo éternel zambe na bomoy zambe na bikamwa nkolo papa se révélé oh zambe na bomoy yahweh révélé ngai na pousse na pourquoi lelo la révélation éternelle yahweh na singi nkolo zambe na bomoy éternel zambo akotalisaka zambo akomonisaka ngolu pe bola monaye papa na ekobele la yo yahweh na pourquoi lelo éternel zambe se révélé oh yahweh zambe na bomoy papa na beleli yo yahweh na bondeli yo éternel na pourquoi lelo zambe na boule zambe na bikamo éternel révèle toi yahweh la combo na yesu masi alléluia au nom de jésus christ alléluia tokobonde la bien aimé dans le seigneur na pourquoi le tokobonde le pa na zambe tokele ko singa na zambe bien aimé dans le seigneur loba na zambe eti zambe banda ko épargner yo bien aimé dans le seigneur a épargner na bato makila nyonso bien aimé bato makila nyonso na ligne famille na yo bien aimé ba sala nini bien aimé dans le seigneur ba sala nini pona makila na yo ba sala nini pona fille na yo bien aimé dans le seigneur ba sala nini pona bana na yo Bassani ni moulinga mi dans le Seigneur. Tokele kobon de l'ensemble bien aimé. Dévoreur bien aimé. Tel moi na mobali oh nana. Nana ou bien aimé dans le Seigneur. Dévoreur ba homme de sang bien aimé. Ba ki ko déformé ye. Ba longole ba capacité na ye nyonso. Tokobon de l'épaille l'ensemble na pokwa de l'eau. Yebi sansambe ete. Evre nyonso ya batu ya makila. Les hommes du sang. Na kati na famille nanga. Na kati na vie nanga. Na bani ko chasse yango. Na bani ko détruire yango. Tout bonde na kombo na Yesu Masi, alléluia. Na kombo na Yesu Masi éternel. Papa na ekobonde la nzambe na nguya. Le Dieu de grâce éternel. Papa na telemi pay na yo. Les hommes de sang yon son nzambe. O nyon so ba telemi éternel. Ba telemi pour na koronje. Ba telemi pour na kobebi sa. Na bani kobonde l'éternel. Au nom de Jésus Christ Yahweh. Papa na poussani pay na yo. Nzambe na bomo, nzambe na bikamwa. Papa na bani kobonde l'éternel. Yahweh na détruit nyonso, na bébé si nyonso na pourquoi le loup, au nom de Jésus Christ éternel, Yahweh nga ina ekobonde la, papa na telemi pa ina yo Seigneur, Yahweh na eko détruit nyonso, ba homme di sa nyonso Yahweh, ba tout na makila éternel, na ba niko détruit misa na bango, na ba niko détruit vie na bango éternel, o nyonso ya makila, ba itizaka makila nzambe, pou na ko régner, ba itizaka makila nzambe, pou na ko salamabe, na ba niko détruit éternel, plan na bango nyonso macabre ils ala détruire nzambe na bomoy ils ala détruire Seigneur na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia les hommes de sang Yahweh les hommes de sang éternel les hommes de sang Yahweh na bandiko bondela na bandiko détruire nyonso na pourquoi le loi éternel les hommes de sang Yahweh na bandiko détruire force na bango nyonso nzambe o nyonso bala liko préparer e bana ko kuya na mai na kombo na Yesu Masia Ibada kokwe na mai na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ éternel na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ
Yahweh. Na kombo na Yesu Masi, alléluia. In Jesus mighty name we pray, alléluia. Tokobonde la bien-aimée dans le Seigneur. Molinga mi okwe bisa nzambe la poko, alléluia. Souke za kana alliance moko. Et loko moko e fanda kana makilo na zo porté. Bien-aimé, makilo zo porté e koba na ko pekisa yo e loko yo za nango posa. Si kana biswete, mutu moko azo bonde la zo senga nzambe kimia na libala na ye. Azo senga nzambe mariage re bien-aimé. Mais makilo azo memeza makilo ba polygame. Koko ya koko ya koko azaka polygame. Koko ya koko polygame. Koko polygame. Papa polygame bien-aimé. Tena makila oyo zo mema. E oumeli pendant combien de décennies, pendant combien de siècles bien-aimé. Makila oyo zanango e bandina yote. Makilo zanango e vivre ba siècle ba siècle. Et fandi combien de siècles bien aimés dans le Seigneur na kati na polygamie. Alors, tangu yo zo senga nzambe mariage na zala na kimia, o longa na mariage. Mais ozana makila polygamie. Mobali na yo, mwasi na yo, ozana makila polygamie. Bien aimé dans le Seigneur, lo lenge kanyo boko longa eloko bozo luka. Donc ni batu musuba rêve na bango zala ka briser. Na reva kana za labo emosa yangote bonde la nzambe na poko elo bien aimé banda ko ebisa nzambe o nyosi ya mabesa na makila nanga oye zo kwa mpeshenga na koma oyo nga na kana kana koma to kwe sango na kombo na Yesu tubonde la aleluya au nom puissant de Jésus Christ éternel nzambe na bomo na bandi ko bonde la o nyosi za na makila nangai oye mpesha kanga nzambe et mpesha kanga la grandeur éternelle na bandi ko bonde la nzambe na bikamwa na bandi ko détruire nyoso na kombo na Yesu Masi éternel au nom de Jésus Christ Yahweh o nyosi ya mabena makila nangai nzambe o nyoso Yesu Isaïe yote za la détruire éternel na kombo na Yesu Masi Zambi na bikamo na bandi kubonde la eternel Uyu na bandi kusenge pai na yu zambi Makila nyonso zambi na bikamo Uwe kuta na kati na bakonivance Na kati na baliance eternel Papa na detru yangu Na poko ilu zambi na bumui Na kumbu na Yesu Masi eternel Na bandi kudetru nyonso Uwe fanda na makila na ngai Uwe nyonso eternel Eko kikuwa jin zambi Kontre volonté na yu Iba na kukwe ya zambi Na kombo na Yesu Masia O nyosu fanda na makila na ngai O zambe na bomoi Na baniko detrui eternel Na baniko bebisa nyonso Na kombo na Yesu Masia Na baniko detrui yawe Na kwesi nyonso Na pokwa ilo eternel O nyosu za yote Iba na kukwe ya zambe na bomoi Na kombo na Yesu Masia Papa na ekobonde l'eternel Na baniko detrui nyonso Dans le nom puissant de Jésus Christ Yawe na baniko bonde la O zambe na bikamwa union sur yote eternel yebana kokwe na pokwa lelo na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia eternel yawe loani yoso ya solo kanzambe na bomoi loani yoso eternel union sur salema na katani mutana ngai yebana kokwe ya nzambe na bikamwa yebana kokwe eternel na kombo na Yesu Masia u nzambe na bibeli Zabani koko is éternel, au nom puissant de Jésus Christ éternel. Yahweh na singe pa na yo, nzambe na bikamo nzambe na nguya. Yahweh le mokuno ya nguya, est-il éternel notre Dieu? Na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia éternel. Au nom puissant de Jésus Christ Yahweh, nzambe na bandi kombonde la, na poko lelo éternel, na détruire son kolo. Ouzaya yote nzambe na bibeli, na kombo na Yesu Christ éternel. Papa et pa na yo kolo, na Kombo na Yesu Masia Eloya In Jesus mighty name we pray Eloya Deme toko bana kombo ndele pa na zambe Toko senge pa na zambe Transaction yosu esalima na makila bien aimé Les hommes de sang Basa la ka transaction Transaction eza nini, eza changement Eza échange Tala mwana mubali yo nana bien aimé Ba yeko zo infirmité ba pesye Me bango ba zuya motu ya kati na ye Bien aimé, tout le monde n'est pas dans Zambé. Et là, ma famille, monsieur, ça y était. Balongo la bino honneur. Batike la bino soni. Au combat, on n'est pas dans Zambé. Tes transactions, c'est seulement dans ma kila, dans Ngaoyo. Et là, on y a sa moutille, on bango bazoa. Batike la nga épave. Batike la nga yakobe, bana ma kila, oyo. Na bani ko sa l'échange, na pourquoi le lot. Ndenge kaka.
basi oyo mwaso a changea ki mwana na yo bayaki pa ya Salomo yebisa nzambe na tongwa lelo na komo changer nyonso ya mabo nyonso ya makila na nga o na so vivre e bando longwa makomi na nzambe lobi le. Les malheurs atteignent souvent les justes, mais l'Éternel en délivre toujours. Yo ou meli na malheur wana, bonde le pan nzambe sans nzambe, échange nyonso mabe, na makila nanga, transaction satanique nyonso, na bandi ko détruit yango, tout bonde na kombo na Yesu Masi, alléluia. Au nom de Jésus-Christ éternel, ya ou ne kobonde na tombo et l'éternel. Na kombo na Yesu Masi nzambe na bikamwa papa na telemi pa na yonkolo o nzambe na bibele yawo na kombo la terrel papa e pa na yo o nyosye makila nzambe na kombo na Yesu Masi terrel papa na kombo de pa na yo au nom de Jésus Christ terrel yawo na bani kombo de la na pourquoi elo nzambe na bomo na pourquoi elo nzambe na bikamwa papa na kombo de l'éternel yawo na telemi pa na yo papa na pousse Moussounayou, Zambé Nabani Koboudila, la détruit Nyosso éternel, au nom de Jésus Christ Yahweh, ma transaction Nyosso, satanique Yahweh, au Nyosso et Salema, au Nyosso et Bongisaman Zambé, Nabani Kou détruit en moi éternel, la Koumbouna Ismaciya, Zambé Nabomou éternel, Papa Natelemi Painayou, Nabani Kou détruit Nyosso, ma transaction satanique éternel, au Nyosso et Salema, au Nyosso et Salemaka, pour la comme ma malheur, comme ma souffrance. Yahweh, na ma vie à bateau, papa te détruit en haut, papa te coïssi en haut, au nom de Jésus Christ, Zambé na bali kobonde la, transaction yon so satanique, oui saliman zambé, na makila nangai, na bali kobébisa, na tongo na lelo, na kombo na Yesu Masiya, Zambé na bibele, papa na kobonde l'éternel, na singilo boko na yo, Zambé na bikamwa, Zambé na bibele, papa na yepay na yo, transaction yon so Yahweh, transaction yon so satanique, tanique unyosi ya moyini zambi ibanda kokuya na tungu na lelo na kombo na Yesu Masiya papa na telemi pai na yo papa na bandi kobonde la na singilo boko na yo nzambe na bikamo eternel papa mimoni sama na pokwa lelo eternel na kombo na Yesu Masiya o nzambe na bibeli ya ona telemi pai na yo eternel au nom de Jésus Christ Yahweh au nom puissant de Jésus Christ Yahweh papa na telemi pai na yo na kombo na Yesu Masi éternel, au nom de Jésus Christ Yahweh, Zambé na Bibele éternel, na kombo na Yesu Masiya, Zambé na telemi pa na yonkolo, au nom de Jésus Christ éternel, papa na poussa ni kolo, Yahweh na détruit nyonsu Yahweh, weze a yotin kolo, yeba na kokoe éternel, na kombo na Yesu Christo, au nom de Jésus Christ éternel, papa e pa na yonkolo, na kombo na Yesu Christo, au nom puissant de Jésus Christ, Yahweh na telemi pa na yo. Na bandiko singe eternel Yahweh nguya na yu Lobokono ya nguya eternel Etile malisusu nkulu Na poko aleluya eternel Na kombo na Yesu Masi aleluya In Jesus mighty name we pray bien aimé Tokobonde le paye nzambe bien aimé Les hommes de sang bien aimé dans le Seigneur Les hommes de sang bien aimé Basala kana autorité likona moutou Les hommes de sang Ba onde bato ba konvoka ka moutou O la liyo zo kanisozo lota Nzo ka ba konvoke esprit na yo Ba tu monsou ba bimisaka be esprit na bango Ba ke na esprit na kati na tribunal Ba zo akize yo Yo ba neko chase biso pone Yo ba neko salabwe pona nini Toko bonde le pay na nzambe bien aimé dans le Seigneur Ye bisa nzambe na tongwa yelo ete Ba homme de sang nyonso bien aimé Ba tu nyonso ya makila Batu nyoso makila oyo bazali ko bundisa yo o nyoso ba konvoka ka yo bando refuse ko répondre na ba convocation satanique bando refuse bien aimé lo ba esprit nanga na refuse bando refuse ko tosa na ba ordre nyoso démoniaque bien aimé to mona ki na kati na film oyo mona mobale alali me ba convoquer esprit na ye aye ba kizeye ba pesier sort na ye esprit tango zo nga na nzoto nzoto ke ko sibi ma répercussion bando refuser bien aimé quoi paraître na katina ba réunion yo so satanique banda ko refuser bien aimé refuser quoi paraître refuser esprit na yo ba somon yangote ba convoquer yangote na kati bien aimé dans le Seigneur na katina ba réunion satanique to bonde na kombo na Yesu Masi alléluia au nom de Jésus Christ éternel Yahweh na bandi kombo de la nzambe ya lola nzambe ya bikamo la poussa ni pa na yo éternel
au nom de Jésus-Christ, Yahweh. Nzambe na telemi epai na yo. Na bandi kobondela yo eternel. Yahweh na kobondela na tongo elonkolo. Na kombo na Yesu Masia. Yahweh na bandi kobondela na eternel notre Dieu. Convocation yon so solennel, Yahweh. Convocation yon so satanique, Yahweh. Ya monde à ténèbres, Yahweh. Yeba na kokouya na tongo alelo. Na kombo na Yesu Masia. Papa na bandi kobondela eternel. Papa na bandi kobondela. Na kombo na Yesu Masia. Force yon so satanique, Yahweh. Yeba na kokouya. Na tongo na lelo eternel. Na tongo na lelo zambi. Ba homme de sang yon so. Ba convocation yon so, Yahweh. Ou ba convoca kabatu. Na spiritualité, Yahweh. Na bandi ko refuse. Ba ordre na bango. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Zambi na bomo eternel. Papa na telemi pay na yo. Papa na bandi ko bonde la. Force yon so yote. Yeba na kokou ya nzambi. Yeba na kokou ya eternel. Weza yote nzambi na bomo. Na bandi ko bonde la. Na tongo lelo eternel. Na bandi ko refuse. Na bandi ko refuse. Esprit nangay. Refuse. Refuse. Refuse convocation yon so. Je refuse de comparaître na tribunal satanique, na tribunal démoniaque, na kombo na Yesu Masia, esprit nangai, banda ko refuse, na kombo na Yesu Masia, Eloya. In Jesus mighty name we pray. Molingami toko bonde la bien-aimé, toko bonde la requête au bien-aimé dans le Seigneur. Wano bonde li pona yo, okene ko bonde la pona bana na yo. Bien-aimé, to mona film ya bana, to mona na film ya Daniel. Comment moi on a fait dans la chambre na ye à cela qu'on a pas esprit tout mon film bien aimé il y a moi na oyo baboma kai na ndaku oyo nde komso asombaka okobonde la pona bana na yo bien aimé force nyonso ya bandoki na libota na yo force nyonso traditionnel oyo yaka ko convoquer bana na yo webi ke moi na ata azana une semaine otaza na deux jours à l'otaka. Moutou nyon so lotaka bien aimé dans le Seigneur. Ok, bate mouana so lotan zo kaba so convoqué quelque part. Ce qui mouana a komina na âge ou ya majerté. Ya kou yamba yesu te. Salina ye et so dépendre na yo. Ya mouni tout le baka mama tika distraction. Papa tika distraction. Po ozana ba. Ami ya batou na maboko na yo. Bando bonde la pona ba na yo. Refize te esprit ya moi na yo moko te bien aimé. Parce que bonde li pona yo moko. Moza na bana. Bana baza mike. Ennemi na yo, adversaire na yo. Ako di ko convoke moi na yo na boutou. A convoke esprit na ye. A pesye makambo sala. Moi na zongi na kati na ndoto. Bando bonde le panzambe. Bando refize nyo sa mabe contre bana na yo. To bonde na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Au nom de Jésus Christ éternel. Ba convocation. Sonyon so satanique Yahweh na bandi ko détruire ngo na pokwa elo nzambe na bomoi convocation yon so démoniaque convocation yon so satanique terrestre na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ Yahweh papa e pai na yo na bandi ko bonde l'éternel nguya nyon so zayote e bana ko kwe éternel force yon so satanique Yahweh e bana ko kwe nzambe na bomoi dans le nom de Jésus-Christ papa e pai na yo na bandi ko bonde l'ensemble. Union souterraine, ya mouli l'insambi na bikamwa, ibana koko ya nzambi, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus Christ, papa na bani kobonde la, na bani kobonde l'éternel, au nom de Jésus Christ, au nzambi na bibili, papa na tongwa lelo, na kobonde la nzambi, mobate li malamo éternel, ezali un nzambi na boule, papa na bani ko refuse, na bani ko refuse éternel, na bana na ngai nyonso, au nzambi na bikamwa. Force nyonso ya ko comparaître bango na tribunal satanique na refuse yango na tongo na lelo na refuse yango na kombo na Yesu Masia o nzambi na bikamwa na sengingolo na yo Yahweh na sengingolo na yo éternel na sengingolo na yo na sengingolo na yo dans le nom de Jésus Christ papa et pai na yo nzambi na bikamwa éternel na sengé pai na yo au nom puissant de Jésus Christ éternel. In Jesus mighty name we pray, hallelujah. Molinga mi dans le Seigneur, eloko moko to yekoli ya motu ya makasi. Tango zo bunda na ba homme de sang bien-aimé. Wana posa ya kozala na sensibilité bien-aimé dans le Seigneur. Yebi sans zambe asala yo zala sensible spirituellement. Tout moni mona mobali o nana bien-aimé dans le Seigneur. Azala ki sensible. Tango yezo mona makambu, bato bazo kanisa eza etana ya santé.
Et tenir santé, ça a été un handicap monene. Oyo, nakati na sanctuaire satanique ba utilisa ki pour batuba pesa e matoyite. Pouvez-vous imaginer que ceux qui batu nyo so ba pesa ki matoyi, mais tant mon soubateau va couper qui wana, mais wa ringa va couper. Alors sensibilité ça, ça, l'homme très important. Il est bien sensible le bas Seigneur. Nous sommes dans un homme de sang, personne a sensibilité spirituelle. Nous avons ma coquille, attendre que mon athé, mais nous sentir que et l'homme que je marche t. Est-ce que vous pouvez imaginer que tant que ma bimis si ma convoqué esprit à Alex, nana ici Kazala qui bien aimé, il y a mon aki. Et c'est qu'il y a 100 ans qui a zolé là. Mais parce que tu as été là, Babi, non, Azana est malade, Azana a problème dans mon tout. Mais Nzoka est là qui a ngoté. Il y a des gens qui ont une sensibilité, bien aimé. La sensibilité, na butu, okola muka na pongyo sentir te atmosphère anda koza bienté, nda koza la raboyete, tozi visitation moga mabe. Ce que tellement que sensibilité spirituelle est à la rate. Atmosphère anda ko beba e bonga yo mona ngo makamyo sia normal tandis que ba tumso bala mukana buto bité na zo senti na kata anda kunanga iloko moko zo marcheté tous au monde les parents ensemble bien aimé moli monyo sia insensibilité o dala ke nzamba zo loba na ba signe mais esprit na yo eza kilo ya ko capter voix ya nzambe eza la mosika to bonde na kombo na Yesu Christ alléluia. Papa na ekobonde la na tongo le éternel na ba nikobonde la nzambe na bikamwa papa e pa na yo éternel o nzambe na bibele yawe na ba nikobonde la éternel na singi ngolu na yo nzambe na bikamwa nzambe na ngolu éternel lubokono yangu ya Yahweh etire mali susu na poko lelo nzambe na bikamwa nzambe na bomo ya éternel le dieu de grâce papa Yahweh na pousani e pa na yo na ekosenga na poko lelo o nzambe na bibele Yahweh le beaucoup la éternel, c'est moi le beaucoup la yonkolo, le beaucoup yangouya éternel, l'enseigne la sensibilité, ou nzambe na bikamwa, sensibilité spirituelle éternelle, Yahweh pour la kouyeba, et le kouyé koule kanzambe, l'enseigne le beaucoup la yo, papa c'est moi le beaucoup la yo, nzambe na bibele, nzambe na bikamwa, papa le beaucoup la yo éternel, papa na ekobondela, ou nzambe na bibele, nzambe na ngouya nyonso éternel, papa na ekosenga na yo, Yahweh. C'est moi le beaucoup la yo, Nzambe na bikamo éternel, la sensibilité Yahweh, papa na bondeli yo, papa na singi na yo éternel, Yahweh le beaucoup na yo, oh Nzambe na bibele, papa na singi grâce na yo, papa le beaucoup na yangu éternel, le beaucoup na tire ma Nzambe, la sensibilité éternel, papa na la sensible Yahweh, papa na singi pay na yo, oh Nzambe na bikamo, la sensibilité éternel, papa et pay na yo, oh Nzambe na bikamo, la la sensibilité éternelle, papa la Seigneur Nayo, papa la Seigneur Nayo, au nom de Jésus Christ éternel, papa la Kobondela, papa la Seigneur Nayo éternel, au nom de Jésus Christ Yahweh, Zambé la Kobondela, papa Nguyanayo éternel, au nom de Jésus Christ Eloya, Zambé la Seigneur Nayo, papa la Seigneur grâce Nayo éternel, Yahweh la Kobondele Painayo, ou Zambé la Bibele, la Seigneur grâce Nayo éternel, in Jesus mighty name. Hallelujah. Donc au monde de la bien-aimée dans le Seigneur, les hommes de sang bien-aimés, tout le monde enseignement la biso. Babane ko utilise biloko misatu bien-aimé. Biloko misatu pour nako détruire. Yali boso babane ko utilise épée. Mopanga bien-aimé. Mopanga nyoso ba bomba na fourreau. Pour être épée, wane kotiso na cercueil. Le loto ko panza yango. Et le kami baleza ki manzaka ya griffe bien-aimé. Ba griffe oyo, y'a ba vautour bien aimé dans les seigneurs. Toko bonde le paye dans Zambé na poko elo. Okwe bisa Nzambé ti, ba griffe nyonso bien aimé. Ba griffe nyonso y'a vautour, Nzambé épargnon na yango. Poko bonde dans Zambé, epe nyonso satanique bien aimé. Nzambé protégeon na yango. Mopanga nyonso y'a Goliate, et Simba yote. Loba dans Zambé, epe ya Goliate, et boma Goliate ye moko. To bonde na kombo na Yesu Masi, alléluia. Papa na ekobonde na poko elo. Nzambé na ekobonde l'éternel, epe ya Goliate.
Goliath est bon maïe moko. Goliath a koufa et moko na épénaïe. Zambé la bon moui, Zambé la bika moi. Papa et pa na yo éternel. Nabani kobo de l'ensemble nangouya. Epe a Goliath et papa. Et bon maïe yemoko. Na kombo na yisumasia. Zambé na bon moui, Zambé na bika moi éternel. Papa na kobo de la. Na tremi na pokwa de l'eau. Zambé na bibili. Yahweh na tremi éternel. Force Seigneur ce satanique. Yeba la koko ya Zambé. Na kombo na yisumasia. Papa na kobo de l'éternel. Mupanga nyon sur ce loca. Yeba la koko ya éternel. Mupanga nyon sur ce loca. Yeba la koko ya Zambé na bon moui. Dans le nom de Jésus Christ éternel. Na kombo na yisumasia. Ou Zambé na bibili. Papa et pa na yo éternel. Na bani kobo de la Zambé. Yepe nyon ce satanique. Yeba la koko ya Zambé. Il a la renversé éternel. Dans le nom de Jésus Christ Yahweh. Ba griffe nyon so. Ya solo kanzambi. Et peignons se a préparé. Pour la kwe liminenga. Zambé kwe éternel. Zambé kwe zambé la bibili. Na kombo na yisumasia. Ou zambé na mouye éternel. Dans le nom de Jésus Christ. Na kombo na yisumasia. Zambé na bon mouye éternel. Na ko senge pa ina yo. Papa se mwa louboko na yo. Mopanga nyon si Yahweh. Goliath a koukoufa na epe na ye. Goliath a koukoufa na epe na ye. Na kombo na yisumasia éternel. Ou zambé na bibili. La combo la soumassia au nom de Jésus Christ. Papa n'a pas dit comment de là. N'a pourquoi le éternel. N'a singuya na yo. Et tellement les soucis Yahweh. N'a pourquoi le éternel. Dans le nom de Jésus Christ. Mou panga nyoso. Ya Goliath et Yahweh. Et paix à mon moula rangai. Et kobo mangai te. Me kobo maye moko. Et kobo maye moko. Zambé na bika moi. Au nom de Jésus Christ éternel. N'a combo la soumassia. Alléluia. In Jesus. Mighty name we pray, hallelujah. Gloire au Seigneur. Tout le monde est bien aimé dans le Seigneur. On a la déclaration. Tanga kombo na yo. Le bangai Caleb. Na bana nangai. Toko tika la koza la jamais. Toko tika la koza la. Ma kena visu koza jamais utilisé pour un sacrifice. Donc bien aimé. Tanga ba kombo bando prier. Ma kila nyo so bazo dinga ba utilisé mon loko la sacrifice bien aimé. Ya yo ba ko utilisé yangote. Ezala nani, ezala nani bien aimé. Banda ko déclaré contre. Contre mouto nyonso. Oya jira sopa makila na yo. A sopa makila ya bana na yo. Bano si ba botami. O non ba botami te. Bien aimé bando bonde le pan en Zambé. Souvent tant que tu as requête obi bonde la pona bana. Moutou mso atali abi. Ngalo na zui bana te. Mou ebite nino ba so préparé bien aimé. To mona ki na film ou leka kilobi wana. Mama wana oya sala ki. A sala ki ve na bana ne ona ba botamati. Oko bonde le pan en Zambé na poko alo bien aimé. Yevi san Zambé te nga. Na bana nangai to koza la victime te ba circonstances mystérieuses bando détruit ba venyon so ba sala ba kota na soloka bazuluka makila na yo po ba régner nango bando refusé to bonde la kombo na Yesu Masi alléluia dans les noms puissants de Jésus-Christ éternel Yahweh na kombonde la Seigneur na kombo na Yesu Masi éternel Zambé ngai Caleb makila nangai makila ya bana nangai e kotika la koza la jamais utiliser Zambé, na sacrifice. Azala nani, azala nani Zambé. Oya koti ndaka molili. Oya koti nzela ya soloka. A koti nzela ya soloka. Pona ko simba nyosye mabe Zambé. Kola kutana na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Papa na ekobonde na poko alelo. Zambé na ekosenge eternel. Ngai na libota na nga Zambé. Toko zala sacrifice mo inite. Na kombo na Yesu Masia. Force nyoswa satana. Ekwe ya Zambé. Zambé na boule, na kombo na Yesu Masia. Na poko elo eternel. Papa na kwe sinyoso. Papa na kwe sinyoso Zambé. Force nyoso tenebre Zambé na nguya. Eba na kukwe na poko alelo. Eba na kozwa moto na yo. Eba na kozwa moto na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Zambé na bikamo en Zambé bomoy. Na bani kobonde l'éternel. Au nom de Jésus Christ. Yahweh protégé. Batte la contre les hommes de sang Yahweh. Na kombo na Yesu Masi eternel. Papa loboko na yonkolo. Loboko na yanguya Zambé na bibele. Na kombo na Yesu Masi eternel. Au nom de Jésus Christ. Alléluia. In Jesus mighty name we pray. Alléluia. Beme tokobonde le pan en Zambé. Molingami baluka ki okufa na corona. Mais tandis que Yesu azakati na yo.
corona ngondenge banda kina ndenge soki na kosila ekotika na kozwa yote okobonde le pana nzambo lobeti surprise nyoso satanique oh nyoso ba préparer na 4 2021 pour te ngao na kuwe na se na révoquer ngo na makila na Yesu surprise nyoso indésirable malheur nyoso misère nyoso oh bazo préparer ça la melangai et ça la melabana na ngai avant mbula we sila mbula otomoni bien aimé ané oyo mboka moko la moko ba pesi ba sacrifice à makila nombre bato ba koufi bien aimé dans le Seigneur et ça ba sacrifice au l'état ya mboka moko na moko apesi pour la conformer une nouvelle ordre mondial to ko bonne pas nzambo le bete ngai na kokwe ya te ba homme de sang bazaka na famité même na l'état même na gouvernement mboko fandi tel nombre bato ba koufi bato ba fetaki ba kotaki na 2020 nzoka bango ba komona bango katikati 2020 ba ndobonde le pas nzambe surprise nyoso satanique weza préparé contre âme na yo et la détruire Combo les soumassia tout bon de l'alléluia. Au nom puissant de Jésus Christ, alléluia. La combo les soumassia éternel. Zambé la combo de la pauvre alléluia. Surprise à soit moni satan à Zambé. Ils ont préparé Seigneur. Ils ont détruit Zambé la mi kamoa. La combo les soumassia. Zambé la lola. Zambé la bomoui. Papa la combo de l'éternel. La pauvre alléluia. Zambé la mouya. Papa sacrifice Seigneur soit satan. Nzambe na bomoi to détruire ngo yawe to kwesi ngo kolo na kombo na Yesu Masia papa loboko na yo leve l'étendard de ta majesté papa mimonisa m'éternel na bani kombo de la yo o nzambe na bikamwa na senge pa na yo éternel papa mimonisa makolo na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus Christ éternel yawe na senge ngolo na yo na kombo na Yesu Masia éternel papa surprise nyoso solo Ouais, a préparé Yahweh. Échoué na combo na Yesu. Makia na yé ganga zambi. Makia na yé telema Yesu nangai. Papa simba lobo kona yo. Papa na belle lueur éternelle. Lobo kono yangu yan zambi telema. Na combo na Yesu masia Alléluia. In Jesus mighty name we pray Alléluia. Molinga mi dans le Seigneur. Les hommes de sang ba itizaka makila pour na konvoi ma. Mais biso toko itizé makila te. Parce que za makila moko se sopana kina Golgotha. Yonanga to koma plus que autre zo pense to koma yango to bonde le pai na nzambe beneme bandoloba na nzela makila na Yesu Kristo na sekusi de sien ngai par la puissance du sang de Jésus Christ vinanga la restaurer vinanga la guérir to bonde la kombo na Yesu Masia alléluia la kombo na Yesu Masia na nzela makila na Yesu Kristo éternel na tatoli longa nzambe na bomoi na kombo na Yesu Masia éternel papa na pousani pai na yo nzambe na bikamo nzambe na nguya na bani kotatu la longa éternel na nzela makila na Yesu Kristo na tatoli restauration restauration vinanga restauration à dessiner, restauration à la famille, restauration Zambé na bikamwa, na kombo na Yesu Masia, papa na yepai na yo, au nom de Jésus Christ éternel, papa na yepai na yo, Zambé na bomo, Zambé na bikamwa, papa na teleme pai na yo, na baniko déclaré la restauration éternelle, na pourquoi elou Zambé na bibili, na déclaré restauration, na zela makila na Yesu Christo, na déclaré Zambé na nguya, papa le bokolo ya nguya éternel, et s'il y avait encore na pourquoi. Alléluia, na kombo na Yesu Masia, papa na bandiko bondela, nzambe na sengi loboko na yo, nzambe na nguya, nzambe na bikamwa, papa loboko nguya eternel, et se leveli susu nzambe na bibili, papa mimoni sama eternel, na kombo na Yesu Kristo, yawe na bandiko bondela, na sengi loboko na yo, na sengi nguya na yo, u nzambe na bibili, na zila makila, na tatoli longa, na zila makila, desine sekwi, na zila makila, nyosu echange nzambe na bibele au nom puissant de Jésus Christ éternel. Alléluia notre Dieu. Na kombo na Yesu Masia. In Jesus mighty name we pray Alléluia. Molinga mina kolinga to bonde la soupe na semaine au bien-aimé. Loba na zambe te semaine za la semaine ya grâce, semaine za la semaine à restauration, semaine za la semaine à célébration, et za la semaine ya kimia to bonde la kombo na Yesu Christ Alléluia. Papa na kombo de la pour la semaine au Zambe. Semaine za la semaine ya grâce, ya restauration, ya célébration Zambe. Na sengi ngolu na yo et accompagner mission éternelle. Papa bika mona yo, o Zambe na bibili.
Nzambi, ou Nzambi na bikamo eternel, na katina poso oyo, Yahweh sembo no boko na yo, no boko na nguya eternel, no boko bikamo Nzambi na nguya, no boko no Nzambi na bibili eternel, papa sembo no boko na yo, la main de Dieu Yahweh, la main du Seigneur éternel, na kumbo na isumasiya, papa na tirimi poi na yo, Nzambi na singi nguya na yo, Nzambi a risura ke eternel, na katina semeno kolo, papa mimoni sama na yo, na kumbo na isumasiya, alléluia. In Jesus mighty name we pray. Tokotika tao to linkola la bien-aimé na maboko na Nzambe. Tokotika butu na biso pa na Nzambe. Yebisa Nzambe te awa na likola la Nzambe bando restaurer nyonso na nzoto na ngai. Bando restaurer domaine ba vision so ki na zo kanga bando to telelo na kanga ndoto na kolota. Bele me bonde la pona bando to na yo. Yebisa Nzambe na buto elo pendant kenga na kolala. Sala musa na molimo nanga tobonde na kombo na Yesu Masi, alléluia. Papa et pa na yo Nzambe na bikamwa Yahweh te recommande nyonso na maboko na yo. Oh mokonzi na biso éternel, papa malamu Yahweh Nzambe na eko soumettre nyonso na selo boko no yango ya Nzambe. Mo bateli malamu bateli na sembo. Papa, c'est moi le beaucoup na yo éternel. La main de Dieu, oui. Nzambe na eko déclaré victoire éternelle. Na boutou na lelo Nzambe na bikamwa. Papa, sois contrôlé à nyonso ya oui. Na kombo na eso asi éternel. Au nom puissant de Jésus-Christ éternel. Yahweh na sengi grâce na yo. Na sengi ngolo na yo éternel. Na kombo na eso asi ya. Papa, le beaucoup na yangolo. Et c'est moi la main Nzambe na bibili. Na kombo na eso Christ, alléluia. Au nom puissant de Jésus-Christ. Bien, mais pèse Nzambe, merci. Oya banda ki na biso ne bande la comme na biso na suka na iner di toi pesi biso na libonde li bando tonda e makomi na Nzambe lobi tout ce que vous demanderez en priant croyant que vous l'avez réussi, vous le verrez s'accomplir. Bible lobi na biso, nous avons près de lui cette assurance, si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Si nous savons qu'il nous écoute, nous possédons déjà la chose demandée quelle qu'elle soit. To bonde na kombo na Yesu Masi, alléluia. Papa toto ndio Nzambe na boule. Papa to komisio Yahweh na iner di to pesi biso ya kobonde la. Merci Nzambe na bibeli, merci Nzambe na nguya, merci Nzambe ya makasi. To soumettre reste à ta epai na yo Nzambe yo kamba biso na nguya na yo. Papa tambusa biso na makasi na yo. Merci notre roi éternel Yahweh to pamboli yo. Totoni komo na yo éternel. Ozali mokonzi na lola Nzambe na bibeli éternel. Papa tombola mana yo Yahweh Nzambe na bibeli, Yahweh Nzambe na bikamo éternel. Komo les ala glorifié na kombo na Yesu Masiya. Papa totoni yo, merci pour ngolo na yo, merci pour makasi na yo, merci pour faveur na yo, merci pour ngolo na yo. Yahweh banaki na biso bandeli o komo na biso na suka Nzambe na katsa libonde lo éternel. To soumettre nyonso na maboko na yo Yahweh jona mardi alelo na selo boko no Nzambe na nguya na kombo na Yesu Masiya. Oza mokonzi na biso pe mobiki sa eloya na kobonde la Nzambe bien-aimé. Seigneur totonde kombo na yo Yahweh to pamboli yo na oyo nyonso sali kati na biso Yahweh. Ozali Nzambe na ngolu na bonde li protection na yo elanda li bota ou babonde na biso de près de loin na kombo na Yesu Kristo. Nzambe na yebi to za Nzambe na nguya nyonso wazala ki maladi ya bika na kombo na Yesu. Oya kanga maki ya kangula ma na kombo na Yesu. Oya zala ki na difficulté Nzambe azwa soulagement na kombo na Yesu. Oya zala ki na insécurité azwa ya wa assurance. O nyonso badeko marche te e marche na vina ye na kombo na Yesu Kristo. Wazala ki Nzambe na mitungi sami yawe na sengi ete na pokwa lelo o sala ebolamu na kombo na Yesu Masiya. Nzambe pambola libota oyo na zongi si bango na maboko na yo. Papa pambola bango, protege bango na nguya na yo. Bate la bango contre les hommes du sang. Bato na makila nyonso o ya fami na bango, o ya quartier na bango, o ya environnement na bango. Balingi ba detrui mabala, ba detrui mabota pona kome makalamite. Oh Nzambe to bondeli nguya na yo éternel, le Dieu des grâces Yahweh. Nzambe sécurise bana na yo so pa loboko no yanguya. Bate la moko na moko longo la danger épargne na mabe to sengi na butwa lelo zwa contrôle la semaine oyo Nzambe na mardi lo tokoti ko banda journée à lundi kino dimanche éternel na sia loboko na yo. Bate la bana na yo yo Nzambe ba surprise salabola mu Yahweh kanisa bango na senge pa na yo bunde la moko Nzambe
Oya bunda kana bandoto na ye, oya bandoto wa malonga te, salango yuna butwa lelo, bandoto wa malonga ezala, oya bosa na kabandoto na ye, salango yuna butwa lelo, akanga ndoto, solola na moko nzambe, solola na bana na yo, talisa bango e bomba ma, talisa bango ba ye bakate, talisa bango bazo ignore, na tongo na lelo, mema limiere na yo, mema connaissance na yo, na bomo ya bana na yo, epargne bango, na seleba porte ndako na bango na makila na Yesu Kristo na seleba lento ya ndako na bango par le sang précieux de Jésus Christ moininyo sakoya na pokwa de l'eau na poignée ya voiture na poignée ya ndako azwa mopanga na yo na kombo na Yesu mopanga na ye visiter ye nzambe na butwa de l'eau ubate na bomo ya bana yo makomi na nzambe lobi si l'éternel est pour nous qui sera contre nous olobi na makomi na yo en toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Yahweh Pambola Libota Oyo, Liboto Nzambe na Bomoi, Bazangate, Bakelelate, Longola Maina Bangoya Miso, Ekoma Esengo, Nakombo Kitoko na Yesu Masia, Oazamo Konzipe Mbiki Senabiso, Netolobi, merci Seigneur Jésus Christ. Gloire au Seigneur, Nzambe Apambola Bino, bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe yangolu a salabino ngolu. Alors bien-aimé, na pokwa na lelo wanezalaki prière na biso komi na suka, c'était votre humble serviteur pasteur Caleb na travail kinga mo côté na équipe monene ya cité des refuges officiels TV. Kobo sonate ko s'abonner na YouTube bien-aimé, puis like prière partager yango. Alors bien-aimé dans le Seigneur, avant na kabo na bino na koloba eti bande ko nyoso ba se retrouva ki na message ya ba songe presque bango nyoso bazui et ba message na bango ba oyo bazalaki na rendez-vous ya mardi sans compter bande comme susu. Merci beaucoup na bino nyoso, vous passez boutou malamu, que le Seigneur vous bénisse. Merci, au revoir.